Yeah, bonjour à tout le monde. Sangam, tu n'as bien toujours noko, noko yabana, nenge zalaka. Donc, ma défense, c'est que je serai toujours là. Sauf quand il y a des problèmes, je serai toujours là. En Atomo, tu kolanda, il y a une vidéo qui circule déjà que Nicki Minaj avec un homme sur les réseaux sociaux, sont partis au restaurant, telle chose, si, oh, soit à Paris, 16e arrondissement. Il y a les gens moins intelligents, il y a des gens qui riaient, il y a toutes sortes déjà sur les réseaux sociaux. Alors, la réalité est celle-ci. Ce que je voulais amener à propos de la vidéo, et surtout pour les bonnes personnes, les vraies personnes qui supportent Nicki Minaj, il y a aussi les gens qui commence à dire de n'importe quoi sur les réseaux sociaux, sans même faire des recherches, avoir des sources d'informations, mais ils veulent diffamer des réalités, ils veulent diffamer la personne de Nicki Minaj. D'abord, le monsieur qui est avec Nicki, si vous regardez la vidéo, c'est un jeune garçon. C'est un jeune, le garçon a l'air d'être un cousin, soit neveu, à Nicki Minaj, selon ce que je vois. Ils ont un peu des traits de ressemblance là. À part ça, la dame qui s'est bien habillée, elle a décidé de prendre de l'air comme elle veut. Elle a les droits des libertés, les droits d'expression. Mais il y a des délires. Des personnes qui veulent des baisses sur tous les réseaux sociaux, dire de n'importe quoi. La fille, elle est bien habillée. Si je voulais vraiment analyser son habillement, c'est un habillement impeccable. Bien habillé. Si je devrais analyser sur sa vie personnelle, je verrais que c'est une femme qui est libre. C'est une femme qui a une liberté. Une expression qui se voit sur sa face, c'est une expression de liberté, expression de joie, de bonté. Mais il y a batu oyo bazoya. Oh, basali boye. Yamuke, bino batu oyo bozana posa. Vous qui voulez toujours être grosse, avoir des poids, vous êtes malade déjà. Si vous voyez une personne avec des poids, une grosse personne, mutiamunene, c'est une personne malade. La femme qui y a des affaires comme ça, là, et garde sa taille comme ça, et puis les gens qui ont de l'obésité, des obèses, des personnes obèses, c'est eux qui veulent critiquer même la taille de la fille, la taille de Nikki. Il y a des gens qui ne voient même pas la beauté, tellement qu'ils sont affermés avec de l'huile, des graisses dans les yeux, ils ne voient pas ils ne voient pas la réalité devant eux. Quelqu'un comme Marie-Laure. Regardez ses seins, comme elle n'est même pas, elle n'est pas attirante. C'est elle qui va vraiment porter des jugements sur Nikki. On attend Karine Mokonzi aussi demain. Elle va porter les jugements puisque elle là, elle est tellement vilaine, elle a de la jalousie tellement qu'elle ne peut jamais faire affaire. On attend. On attend aussi demain la villageoise. On l'attend aussi pour faire des critiques puisque votre cas. Tout ce qui est Nicki Minaj est mauvais. Dans votre camp, tout ce qui est Nicki Minaj sent mauvais. Maintenant, là où elle est aujourd'hui, là, vous l'avez enfermée pendant 15 ans. Aujourd'hui, elle est libre. Vous voulez vous moquer de sa liberté aussi. Bokosu Kamabeo. Elle est libre. Elle se contente de sa joie, de son air. Elle se contente de ce qu'elle veut faire. Elle a une liberté vraiment qui n'est pas provisoire, c'est une liberté définitive. Si Kabino Batubolinga qui était à Zala libre, yo Kabilo Bela, Bokomi Kolukisa, ti na place à Kofingelae, Botalae na Makolo, Alati propre, Concordance, Akena restaurant Azako Lia, Bino Bozo Lia, Bola Kisa Bino Sika, Bino Batubozako Kofinga, Bino Batubozako critiquer, Botia pe ba photo na Bino, Bosa la pe vidéo, Sika vidéo na ye Eza. Et l'eau quoi ça, il y a une surprise. Bino, bossa la non surprise, ya boy.
Boko luka non bosa la ba maquillage ebele, boko luka bosa la plus que ye, parce que bino boza ba konkoza ba bosa la compétition na ye, mais ye azo sa la compétition na bino te, ye azo femme azo sa la makambu na marque na ye, bino nde bozo landa ye, bozo lukisa ye, bozo luke sika nini ako beta mabaku, pobo atake. Mais azo la kisa bino ke, ako kipe bino te, azo vivre vi na ye, ndeko na nga mobali, soko za ndeko na ye, protégé ye bosa la vie na bino ata soki lelo niki menga zui mobali ala kisi na télé pourquoi bino bokolo baiza trop tôt est-ce que 15 wana na lelo iza trop tôt 15 soki azana mobali azala na mobali te ya bino nini na kati jalousie eza ma jalousie mal placé soki azana mobali na eza mal jalousie mal placé. Est-ce que ça na liberté aux ala na nini aux ala na mobalité? Est-ce que ça na droit aux ala na ya kolingate? Pourquoi bino ba congolais boza si jaloux? Pourquoi bino ba congolais boza vraiment na compréhension? Bino bozola la na mibali chaque jour. Muto azui molonga ni na ye bokomi ko critiquer. Nani muto ebisa bino kaza mobali na ye? Ou soit bozolo kisaka ka babeze. Bino bola kisape nanu ya bino. Soki biye ala kisi mobali na ye. Bino bola kisaya bino. O akomi azamuke. Bino bolingi basi ya mine. Soki bino bolingi basi ya mine. Na monde oyo. Tuzana basi ya mike. Basi ya minene. Basi ya milai. Basi ya mikuse. Basi ya pembe. Basi ya miindu. Kalite nyoso. Ya basi baza na monde oyo. Kalite nyoso. Pem mwasi kup. Kamini ni kategori nyoso za wana. Soki yo monike ozo sepela na tai na yete. Kende ko sepela na tai ya munene. Soki yo ko sepela na abiema na yete. Kende na ba magazeza kuna lukisa abiema o yo ko sepela na ngo. Ba jalousi mal placé. Bino bolinga kite boye ba kombo ya niki. Ekomi deja nzembu. Bozo ko kateko nini ko sala promosyo ya nini ya animasyo ya fali. Kaka ba geste ya niki et comme ezo komela bino deja nini ba sujet du jour parce que boyebi ke sa niki bokolia te sa niki boko sala nini ba visibilité te sa niki ba lavi na bino okende pa ite yango bozoka nga makaka naye ba musicien baza ebele ba nini masolo ya koloba iza ebele mais pourquoi bozoka nga makaka na ba actualité oyo comme mape batu pa ite. Okende kolobake akome onde niki otozolo bela ya muke bongo bolinga ke azala niki ya ndenge nini tam a l'équipe bino na kito bozo critique muto a l'équipe bino nan a l'équipe ba mama na bino a l'équipe ba koko na bino na kitoko sika boza o critique ye o aza munene bongo ye na muto ebisa bino ke mwasi ifoza la ka munene basi ya mike baza kombe na monde oyo so botali ba Angelina Jolie mwasi ya muke. Mais azobi manamutu namutu oyo penado ke ya ndenge na ndenge mususu okomona basi neti bio saza munene te azamuke botala ke keliwana pe azamuke sikabino bozolinga nini basi o bozomona bozana bezana basi ebele ya mike o baza osala sikse na monde bino bolingi basi ya mabumu neti bakarini mokonzi bolingi basi ya nini ya kategori ya demer. Soit ya basintia, bolingi basi ya ndenge wana, boke ndeko kumisa bango. Me mwasi yoyo aleki bango, bakarini wana, aleki basintia, aleki bademer. Era azako tambola, fali azako yoka nzoto, azo yoko kanzoto mukusa. Wana ba verite, eri niki azako beta baturboi. Tamo supe fali azako kelke pare kuna, bake akeko kutana naye. Bino sika bozo kaka bilobela lobela. Fali yake kopese banini ba location ya bana. Bambongo ya bana. Tamusu bino boyebite. Sika bolingi nini? Bolingi nini? Bilobela oyo doke zana tina te. Makambo moko zanga tina nde bozo mema na ba rezo sosyo. Sika bino bolingi niki ya sala nini? Bolingi ya koma munene. Soki ya komi munene. Bokolo batale kuna aza munene aliaka mingi. Akomi muke. Oh! Mwasi yangu waza muke boye. Bino bolingi yako azala nenge nini. Na longi bokomi kolo baza azokola. Na mutevisa bino ke mutu akola kate. Mutu nyoso azokola. Na bino batuza okritike. Bomitala nanu ba senka pasena lilo. Changime kozala.
bino watu waza ko kritike. Bota la ba ay ba 5 ka ba photo na bino o esali 5 ka passé. Na ba photo na bino ya lelo. Oko mona changement. Eza na basi okwe ba ibi kutu komi ki pété. Basi ebele ba ibi komi ki pété. A bota na ye akoma na ye kaka zralala. Sika mwana mwasi waza ko kritike. A bota na ye. Mais aza komi ki pe bien. Azo vivre vie na ye bien. Azo ki pe pe binote. Bo kritike ye, bo kritike ye te, azo vivre vie na ye. Bino bo salande bo luka, position ni bo komemela makambo ya niki. Na position o bozo kene nango, bo koka ye te. Parce que asi asali deja ba groupe na ye ba nzoi. Aza deja na nini na entourage o eza kosunga ye. Asi asali deja kombo. Ye na minito ya komi mutu oyo, boko banda kolobela ye. Toko banda kolobela ef, nenge toza kolobela fali, nenge toza kolobela bafere, ba eritye, ba inosbi. Nenge toko banda kolobela ye. Na basi oyo ya komiote na biso, ba, mwasi nini ya mizisye oyo, asala makambu, oyo nikime nga sali. Azate, eza inovasyo moko bo etotika la jame komona na miziki na biso. Tomona yangote, mwasi ya, mwa ex ya mizisye, aye apanzi réseaux sociaux apanzi internet kombo na etika lipi de 4-5 mois bola kisangana no mutu wango sika erboza kosala ba makelele o asali boye alati boye azamu nini akomi akondi bokende komela ba C4 bomela kaboko maminene o alati boye yo okota ka magazin nini lata nano elamba oye alati total asoke ekobimisa yo ndenge nini. Beta nomba demacho ya beta ki. Tota la soki okokoma na position wana. Makelele apambiso ba kongole koloba kaka. Makelele. Biloba loba. Disipline ifo kota. Mwana mwasho wazamu aje na binote, ajar na jar na binote. Ngana zako kuma izana na autoroute na zoke nde na ka vile mususu wawa. Ko sala wa mwana oke nekotala mitu kasoki kuna izaba mwami na ringina somba mwami loko moko boye na kia utala ma place moko boye ba system etala kaka. Antuka nzeleza mulai na zana nuna ba kelke 15 minute pona koma kuna poeza autoroute me one assemble toza elongo sobo zana ba sijesyo ba question botu na kanabino bo bangate paske nga na za tonto oyo na pesa kaba repose toujou nata bola nda video ti na suka. Oya ko sepela na eloko asepeli oya ko linga ko continue ko tala ndenge mboka ko to oze ba balio ba benga ba balie asepeli na ye video za wana en tout cas na lingi bino tro bokotala kote kuna vile mususu esika na zoke ndeza langli eza ka place ya bien pe oza nete place moko bo ekati vile ya kote na vile ya kote kuna nde awa esika toza esika na komi. Yeah, bengami Cloverdale. Cloverdale. Awa sika nazoke na Langley. So yeah. Itoza kaka. Doke makambwa niki. Tolobaki tokoti yango tina suka tokota. Oya kulinganga ite italie. Oya kulinganga. Merci toujours. Soutien na yo eza importa. Soutien na yo eza kaka ero tali video. Soko sepeli nango. O like. Niaw niaw mutu na ngai na pesio bambote ba bo dimash esika oza niaw niaw ndeko na nga boza ebele biantwari yo pena kaviar ba teka kumfumu ba sandibe kate ba joel ndelo ba anembala ba billy rose bino tu na bosa ni bino te. Chipa mangiyo, boza ebele wana, na kubosa na jame. Ndeko na ngai tola, na pesi ope mbote, bo kontinye ka kotala video, one assemble, Mick Emmanuel, Carla Wozo, one la.
going to rain soon, eh? Down the car. Maybe you're driving too fast. I don't operators, they make short work of your tricky excavation. Need to dig safely and quickly in areas where
Pick up that friend.